au commencement était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ. Radio, radio, parole vie, parole vie. La radio qui la donne radio la vie, qui donne à travers la parole, vers la parole. Motena ba ndeko nyonso obozui libaku ya kolanda biso na butu makasi penza ba kombata ya Jésus-Christ Nazareth obokati pongi elongo na biso pona enseignement o tozo continuer to bandaki yango mokolo ya mardi ya lobby donc ya hier et lelo tozo continuer par la grâce de Dieu kolo apambola bino na ba ndeko nyonso ba bengaki bolobi ete enseignement o epamboli bino makasi et tozo ndima kolo apambola biso Toko iko sambela bisika tozali poto banda enseignement na biso. Tendre Père, nous te disons encore un grand merci. Nzambo sali biso ngolu olamusi biso na katikati ya butu oyo kozala liboke na bande konyo so baza partout dans le monde. Même ataba o ba kolanda biso en différé, tikalo bokono ya nguya ezala likolo na biso. Na kombo na Yesu Masi ya Nazareth, nzamba solo pe ya bomoi, nde to sambeli biso nyonso lokola moto moko na kondima tolobi. Amen. Merci, que Dieu nous bénisse. Avato kotana enseignement na biso, tozo sala rappel que activité na biso to bandaki na mboka ya Luanda. Donc na Angola, précisément na Luanda, activité eza ko continuer to lobaki to aussi sango ti dimanche ya le 25 awa. Bongo pona bandeko bazoe bate ba ko koma ndengeni na église na biso ya CFC Luanda, to lobi toza na Ojayenda. A partir ya Ojayenda soki okomi na pont o ya Mawete okiti wana na taxi okozana ngona pont ya Mawete bongo ozui direction ya administration okeiti na mwase ale na gauche na yo direction o ekendaka areyo ne église na biso eza musika te wana totalani na depot ya Masanga donc tozana bayo ya Ojayenda okoyi kobenga pasteur Pedro Luyeye notre papa o aza responsable Ya église Nabiso centre évangélique de la foi en Christ na numéro oyo Maj 1244 94 34 1240 46 donc tolobi plus 244 94 34 240 P 46 na suka pasteur Herbi Azakuna na mboka ya Angola bien aimé dans le Seigneur to bandela teto lo baite yako sambela pona fami bisika fami za na bitumba bien aimé bavanda akimia teto bakanga maboko te balukaka loboko ya Nzambe tika kolo apambola bino batinde ko nyoso boza ko se disposer pona ko yako sambela elongo na biso kuna na notre église CFC na mboka ya Luanda merci tozo continuer enseignement na biso o to banda ki lobi o to lo baki sir alliance lobi to pesa ki biso ba définition Ya alliance. Alliance eza nin. Alliance eza loko la pacte. Alliance eza engagement. Alliance eza lien. Oyo batu bako ki ko sala. To oyo nzamba ko yi ko sala na mutu. To oyo mboka eko yi ko sala. E lobi to simba ki mingi na parapon ya ba alliance nenge to loba ki toza na ba alliance mibale. Alliance majeure et puis alliance mineure. Lobi toza ki mingi na alliance majeure. O nzambe asala ki na yango na Noé po alliance majeure eza alliance o nzambe azo sala na mutu e na kati ya alliance majeure o nzambe azo sala na mutu bato baza proche na ye bakoyi ko trouver grâce na kati ya alliance majeure o nzambe sala na mutu le lengo komami na livre ya Acte chapitre 16 verset 31 crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille lorsque quelqu'un na kati ya libota aza na alliance na nzambe C'est possible les familles na ye ebika pe bolamu na sima na ye par rapport ya alliance wana. Lorsque nzamba sali alliance na Noé, c'est alors que nzambe aye ko loba, alobi ete na koboma susu mokili na maite. Donc mutu moko sute a okufa, bana ya Noé mutu okufa te na ba descendant pe ba generation so ekuyaka, batu ba okufa ka susu te a cause ya alliance. Et lobi to loba ki alliance nyonso Et landi samakana signe. Alliance o nzamba salaki na yango na Noé signe zalaki arc-en-ciel. Nzamba solo ba ete tango na ko sangisa nuye. Pomvula e beta. Tango arc-en-ciel eko bima na likolo. Na ko se souvenir na alliance o na sali mvule ko beta li susute. Yango eza makam o to lobela ki lobi. E tozo kende mena lelo na alliance o eza mineur. Na zoba nango na alliance majeure pona kota na alliance mineure po o comprendre na kati ya alliance mineure ezali alliance oyo batu bakoki ko sala na. Donc c'est-à-dire na sali alliance na pasteur nanga
nasali alliance na mwasi nanga to nasali alliance na mobali nanga waneza alliance to sala kana lien sacré ya mariage o elembo nango to signe nango ezalaka ano o to tsaka na musa pito bag e alliance ko iko salama ya bamboka pe mboka mususu alliance ko iko salama ya famille o yo pe famille mususu donc ça dit lorsque quelqu'un a épousé sa femme automatiquement ba famille obazaki na alliance te a cause ya libala o iko iko salama alliance ekoti et alliance majeure et même la ka plus batoli pamboli na sima alliance majeure il y a la bénédiction lorsque Dieu avait fait alliance une autre alliance majeure na Abraham nzamba salaki alliance na Abraham c'était l'alliance majeure nzamba ABC Abraham nin na ko pesa yo Kana. Lorsque Dieu a fait alliance na Abraham a promettre ye Kana. Kaka pa Abraham te pe na ba descendant na nyons tout. Et pour Nzambe a pesa biso Kana to alliance o Nzambe saki na Abraham signe nango ezala ki circoncision. Tango mutaza circoncis ne aza na alliance na Nzambe yango ezala ki signe. Aza obligé ya li pamboli o Nzambe laka ki epa ya Abraham. Aza obligé à benga ma cohérité à Christ. Pourquoi? Aza circoncis. Par contre, moutou aza na alliance na Nzambete. Aza incirconcis. Voilà pourquoi lorsque Israël, Josué, ba komi pré ya Kana, ba to nyons ba outa ki na Egypte, ba homme de guerre, ba nyons ba outa ki na Egypte, ba koufaki, ba o ba botama ki na désert. Nzambazo ebisa mena Josué. Alobi, lève-toi, fais-toi un couteau de pierre. Salal mbeli ya libanga katabana nyons tungenga oba botami na kati ya désert. Pourquoi? Po ba kota na kati ya Kana. Par contre, soki baza ba incirconcis, ba okota na Kana te. Lorsque je parle de Kana, je vois la bénédiction. Lorsque je parle de Kana, je vois la promesse de Dieu. Parce que nzamba prometa ki Israël na komema bino na Kana na mboka o ezo koule le pe ezo koule miel. Tant tozo mona mboka ezo koule le, ezo koule miel, on voit directement la bénédiction. Et pour que Moutaza la Benito a bénéficié na li pamboli wana, il faut azala mutu azana alliance na Nzambe. Il faut azala na circoncision akata mangenga pour que akota na promesse ya Nzambe. Et par contre l'alliance mineure, écoutez moi bien-aimé dans le Seigneur, auditeur nyo sur Radio Parole Vie. Yaya, alliance mineure. Na kati alliance mineure ezala kana de tendance. Alliance mineure, tendance a liboso peut-être ko memelo li pamboli. Alliance mineure. Deuxième tendance, et quoi comme yo malédiction. Naloba ki lobi soki o s'engager na mwasi moko o aza na esprit mabe. Aza peuple ya Nzambe te. Aza na milimo mabaza na ba réclamation. Tango yo o s'engager na o salina alliance. Bien aimé le Seigneur, c'est possible bitumba ya mwasi wana. To bitumba ya mubali wana eko mananga mbuna yo. Tango bo sali famille na bino bosali alliance na famille moko soki famille wana ezana ba réclamation et kozala possible eko mape na ngambu na bino yango moni ba ancêtre na biso kala bazalaki ba koyi kozala deux familles o ba botami peut-être na deux mama ba o ba botena mama kulutu ba botena mama leki soki na kati ya ba descendant ke li bota moko sorcellerieza makasi ba koko na biso ya kala ba bandai ko kabula famille ke non soki bino bozu matanga biso to koyana fundute to ko se présenter te to kabwa ni penza. Pourquoi? Parce que kuna makambo mabezali koto biso to na makambo wana te melokola alliance ya makilezo sangisa biso to komi kokota na malédiction ya famille na malamu to kabwana. Bien aimé dans le Seigneur, écoutez-moi très bien. Alliance mineure, eza alliance où il y a plus malédiction, eza alliance où il y a blocage, eza alliance où il y a limitation na ba vie ya bato. Yango na yebi sakaba na Nzambe. Tant oza ko s'engage na mutu, si tu bande kona biso ya basi, bo limbi sangai. Tant oza ko s'engage na mutu, bien aimé, si tu na lié sacré à libala, luka oye ba mubali on aza ko s'engage na ye aza penza na esprit ni to na vinini. Parce que soki mwa na Nzambe, chrétienne, obali mo pagano, tika na yebi so yaya, na place yo o memaye na makambo wa Nzambe, so oza makase, soki ya lekyo na makasi, yende a obimiso libanda ya Christ. Au longolo penda na kati ya Bonzambe oza chrétien oyamba Christ Seigneur sauveur ya soko bali peut-être mutu ya doctrine mususu oba kumisa ka komboa Christité ako gagner ako mema o perdre nyons tout et par contre mutu aza na alliance na Nzambe e mutu na koyiko sala na ye
partenariat to na koyiko sangana nae azala kaka muto peut-être to sa doctrine moko limbi sangana lobano makambo oyaya soko bali mo pagano soko za makasa oganyete yae a oganye yo a oganye yo o comprete makambo tika vi o tika ka penza muto wana a gagne a zo nsio sima. Et la Bible dit à quoi bon à un homme de gagner le monde dans ce soka bon si bon moinaye. Et nous devons protéger l'alliance que nous avons avec Dieu. Tout battre l'alliance sur tous ça dans mon ensemble pour lobby tout côté lola. Tous à la béni dans mon qu'il n'a siècle présent, pas siècle à venir tout côté lola. Écoutez bien aimé. La Bible en dit ceci. Na kati ya makambo ya ba alliance ya ba famille. Soko tangi na livre à Genèse, na chapitre na ngo 34 verset 8 titina 16. Écoutez. Bazo bete la biso li solo ya mwana ya mwasi ya Jacob. O kombone ezalaki Dina. La Bible nous dit ceci. Amor leur adressa ainsi. Bafandi, basangani bandeko ya Dina, papa ya Dina, nangambo wana pe, basangani pe ebele. Amor azo ebisa siko yo maloba epa ya, ya fami ya Jacob. Alobiboye, le cœur de Sichem mon fils, s'est attaché à votre fille. Donnez-la lui pour femme, je vous en prie. Alobi, alliez-vous avec nous, vous nous donnerons vos filles et vous prendrez pour vous les nôtres. Donc tout ça lié, tout ça la alliance nabino. Biso to pesa bino bana na biso ya basi, bino pe en retour bo pesa biso pe bana na bino ya basi. Basali moi deba wana. Balobi to ko pesa nyonso oboko linga. Toko pesa d'autres nyos oboko exige. Na sepela ki na réponse ya bana ya Jacob. Écoutez na verset 13. Bana ya Jacob alobi boye. Les fils de Jacob répondirent et parlèrent avec ruse à Sichem et à Amon son père. Parce que Sichem avait déshonoré Dina leur sœur. Yoka makam balobi. Balobi, il leur dit, c'est une chose que nous ne pouvons pas faire. Que de donner notre sœur à un homme incirconcis. N'habite ça, vous comprenez bien. Bana ya Jacob alobi, eza erreur auto koi ko salate. Tozwa moi nana biso ya moi, si to pesa na moto aza incirconcis. Donc moto aza na alliance te na nzambe. Moto aza en quelque sorte mo pagano. Ya lorsque oza ko s'engager. Luka oye banani ozo sala na engagement. De père que obungisa onyonso yo kozanango bana Jacob abito ko iko pesa te leki na biso ya mwasi na muto azana aza incirconcis na muto azana alliance te na nzambe parce que bayeba ki peuple Israël loko la peuple de Dieu bato bazana alliance na nzambe bango nyonso bazaba circoncis bongo tozo leki na biso to pesa e pa ya muto aza incirconcis. Donc chrétien bien-aimé dans le Seigneur, chrétien okoi ko bala mo pagano te parce que aza peuple ya nzambe te yaya muto zo sala ne alliance. Il faut oyeba nani on azo sala ne alliance. Ça je parle de l'alliance mineure. L'alliance mineure peut te détruire, l'alliance mineure peut te maudire, l'alliance mineure peut t'amener dans l'enfer, à l'enfer. L'alliance mineure peut te détourner na kati ya promesse ya nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, si l'homme est incirconcis, ne t'engage pas na lien sacré à libala, ako pengwisa yo ako bimiso libanda. Famille ozo sa nango alliance, soke za famille oza na ba réclamation, bien-aimé, ne le fais pas ko sa la alliance te na n'importe qui. Alliance c'est un engagement. Alliance eza part muto zo sa na lesso ko iko longa yete ye akolonga yo bien-aimé dans le Seigneur ya kolongo a obimiso na nzela wana akotal so banoko banda osambela kalozwa nini même ataba ninga oto za kana bango bien-aimé dans le Seigneur pona même ataba ninga ni okoza na bango ko sala alliance na n'importe qui te l'alliance peut te tuer, l'alliance peut te tuer bien-aimé dans le Seigneur. Alliance ko bomayo ye banani zo sa na mon alliance nzamba sali alliance na Abraham na nzela circoncision. Muto aza incirconcis. Lorsque je parle de l'incirconcision, il y a pas incirconcis, tout circoncision. Je vois la personne qui a reçu Christ dans sa vie. Seigneur est sauveur. Moi, nzambe, ou à côté na lignée Abraham. Muto nyonso na yamba Christité. Aza incirconcis, aza na alliance te na nzambe. Na koyi ko sangana na ye pamba pamba te. De père ke na bung sa vie nanga. Bana Jacob abito ko sangana te. Soki bozana posa.
et te to pesa bino mwana to leki na biso ya mwasi dina na libala ekozala nécessaire bo sala circoncision boko maloko la biso bongo makambozo loba toko sala yango toko balana toko sala na bechange toko vanda bisika moko. Par contre soki bozaka ben circoncis moi et to sala na bino alliance ezate. Attention avec l'alliance mineure, bien-aimé dans le Seigneur. Fais-toi alliance majeure avec Dieu. Fais-toi alliance mineure. Na bato boza na bango, na doctrine moko na religion moko boza bana ya nzambe ensemble. Bosa l'alliance. Attention ko sa l'alliance na ba incirconcis. David avait compris lorsque Goliath aza ko insulter peuple ya nzambe muto aza na alliance na nzambe. Tant Goliath aza ko insulter David abi qui est cet incirconcis. Oazo finga kombo ya nzambe. Bien-aimé. Nazo suksa awa. Fais-toi alliance na moto oazan alliance na nzambe. Ko sala alliance na n'importe qui te. Ba via ba te bele beba po ba sangana na mobali moko. Ba via ba te bele beba po sangana kana mwasi moko. Akotaka na fami moko. Vinae e beba. Azalaka bien. Tango azana nu celibataire azalaka bien. Me banda bala mwa si moko boye, ba fer na enyo se kweya. Banda mwa sa bala mobali moko boye, ma kamyon sa zakon ya malamu e kweya. Pourquoi? Parce que alliance, eza bien entretenu, osala ki choua ya bien te pona, mouto bande ko s'engage na ena alliance. Kolo a pambo la biso, Yesu Masi a Nazareth, o apesi biso mokolo yo, asala biso penza bolamu. Bien aimé dans le Seigneur, to lo baka amate a Radio Parole Vie, koma pasteur to evangeliste, yako partajaka ba mate a oyo. Kola kaniso o partajaka, yango tinda yango na ba kontak ni onyo su, bolamu yanzambe ezala likolo na yo. Que Dieu bénisse notre père, évangéliste international Jean-Paul Mata, pasteur de la foi Bisi Kazali, na Europe pour na musala yanzambe, pe kolo akanisa, musali na ye, o azo bunda bitumba elongo na ba famille ebele kuna na mboka ya Angola précisément, na Luanda. Tozo rappele biso koloba ete activité toza nongo na Luanda ekosi la mokolo ya dimanche. Bien aimé, la Bible nous dit ceci, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Yo o nanu yete na bondelo ya yaka. Église na biso ya centre évangélique de la foi en Christ ya Luanda ezali juste na Ojaenda soki o komi na pont o ya mawete. Ozuba transport ndenge kendaka baki kolo ba ba bori monek tundenge kendaka yo okomina pon oya mawete ya ojaenda okiti wana bongo okatisi na nga mozu direction ya administration tango zo koma na liboso kuna totalani na depo ya masanga direction oya munene kendaka tina areyo na kwenka kawana centre évangélique de la foi en Christ ezawana tozana ngambu na ngambu na depo ya masanga. Pona ba précision mususu obengi pasteur na biso Pedro Luyeye notre papa na numéro oyo +244 94 34 240 46 c'est wana ozoa notre papa Pedro Luyeye po ozoa renseignement ya bien po okomana église bongo bandeko oyo boza partout dans le monde ke bozozo mate ya na pasi to botin de la biso ba requête na bino numéro ezali +243 89 75 70 917 soko bengi biso okozwa biso mbala moko tika nkolo Yesu Masi ya Nazareth nzamba solo pe ya bomoy apambola biso partout toza dans le monde entier. Merci na notre chef DG ingénieur Christe Kundenga nkolo apambola yo soda ya makasi toza na obutu butu na kati ya studio awa. Moi c'est votre humble serviteur pasteur Prince Mavuba, que mon Dieu vous bénisse. Au commencement, était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ. Radio, radio, parole vie, parole vie. La radio qui donne la vie, qui donne à travers la parole, la parole.